Non, mais faut se défendre, non? Moto ata alinga kufa. Batikelaka ye une minute. Zela zela bakoma sa bongo loba. Po Manike alobi trop c'est trop aboyaki koloba. Euh, bopousse aloba lelo azoloba vérité. Te non, Manike bonsoir. Ofungola na connexion. Bon, en attendant Manike afongola connexion. Manike azala capricieuse. Eh, eloko eh, yango nayebi te. Manike de John nayebi te sango oyo après avoir koswana ya yo na Vadi une ou 10 jours après bamurmure ekoma obima Vadi azobela ngai nalobaki ezongaka bamalade nde bamalade nyonso eyaka bamalaria omoni ndenge ezalaka tolali tolamuki semaine oyo tomoni foto ya Vadi omonaki yango Ntango omonaki yango, Valdi aza mwana oyo osimbaki na liboko, oyo bozalaki ensemble. Ntango omonaki yango, réaction no ezalaki nini? Réaction na ngai ezali mpo eza kintutu. Hmm? Eza variole. Yo omoteke ya kintutu. Na yo mwana Kinshasa okoleli awa omoteke maladi wana ya kintutu. Nga na mama bana so natali ma tala natalaki mpe Mike Lokama na émission oyo natala ye mpenza bien te. Tala yo otala yango bien mpe mais oyo eza kintutu. Ya kitutu ezalaka ntina kati ya miso ebimaka ntina kati ya miso ntina yo yaki mpo na yo bon yo boti na retard yo ya mwa moke ya kitutu na bamama nyonso baa na poto babi te kitutu yaka oyo babengaka variole yaka kitutu variole eh, na varicelle oyo tobengaka nini nani ayebi te ke ya kitutu mpo valdi azotambola deja ah yaya kasi mpo na nini bozo oyebi ye bachroniqueuse na bachroniqueur defo na bino ezali ye so boyoki yango naloba na marie lor mwaka oyoki likambo tinda bato na yo badescendre sur le terrain mpo image eza déjà na net moto aza na image na net est ce que bakoboya kokende otala bakoboya te moto wana abeli botali ye te kaka image wana ndenge ken piana atie yango azowangana eza ye te na baje na ye asalaka to cree boye to cree mbata omoni nga ko na na temps te est ce que vali afingi nga koleka janvier oyebi ndenge abira afinga nga so tobi tolongola mama wana nyonso moto makambo nyonso bafinga nga na afinga nga alors sikoyo ye njora eh? ye njora mpenza ye njora motu oyo afinga nga koleka bato nyonso yaya tosolola makambo toyosolola totikana na balancement wana balancement eza na ntina te toye kosolola nasali direct mpo tosola parce que mwana nga nde asengi mwana nga nde asengi nasengi kutu na prière ngai baoloba naza bakongo me naza na prière pembeni na biso na bapeti na nga baseki babi oh, me yo oza awa nakendaka bakongo so na caisse enseignement ya église de noir yaya eza vie na nga eza vie ya motu te nasala vie mpona bato mpona bakondi mpona internet te nga atanga efasi te ya mosala na nga te nasala yango par plaisir tout comme nafandaka mpe un mois deux mois nasali na nga mpe te surtout lokola baya na nga mpe balingi na bango te susu balingi na bango te makambo ya internet oyo naotika na nga il était temps mais oui naotika na nga omoi teke nga natiki na nga bobande donc mutu oyo aza mama na bino bamama ya mikolo ntango bozotia nini eh, bozotia commentaire bozomona te ke eza kintutu sikoyo eloko moko ya mokie bokomisi yango monene monde entier yaya esalaka bongo ebimaka ntina kati ya misu ntina kati ya lolemo ntina bagensive mpo ngai nabelisa yango mwana na nga eza maladi moko eza naturel ezaka eza naturel eya maladi moko ezalaka na kisha ezalaka na congo partout so obeli yango na bomwana te obeli yango na kimokolo so obeli yango na kimokolo il faut zwa vaccin so ozwi vaccin te neneya tosolola tika kotala parce que so obwaki moto na bimi naobwaka te manike naotanga mpe bato mpe bawando obenga toso nini so moto abengi aza na besoin abenga ndenge soki obimi yango na bazwi so vaccin na mama abino te ebeta ndenge wana soki azwaka vaccin alingi ebete bongo te arata bavaccin azwa vaccin te na bomwana yango ebeti ye ndenge wana epuis de deux poisa na nzoto ya mafuta ebongo sikoyo soki ezalaki moto ya nzambe oyo ekataka mpena moto ekati moto bandi obimisi bamai ezobimi lokola moto ya mbasu bonga boloba nini kaka yo bonga boloba nini kaka yo kanga na nini te nde balobi kuna babi ah nene atika ko botika buzoba ko toa mikolo toa bana mike te on est des intellectuels toa mikolo toa bana mike te vadia na nini yango wana obwakeli maladi te valadi nano ana nini atala na filme na filme bafutaki 100 dollar nga na filme na filme ando afutanga 300 nakoma ti na 400. Me nakosala émission moko na mwa ke napesi nga mbongo na nga neti oyebi yango nakozwa yango nyonso. Vadi ya nani? Vadi ya mwana neti Jonathan, neti Prince, neti Anna. Vadi aza mwana. Vadi aza mwana, aza mwana neti bana nyonso. Eza motema, boa motema mabe. Na ntango nga naosala prière na nga na makambo na nga, makambo bana na nga. Bino bofandeli nga likita. Ba Ken Mpiana bofandeli nga likita. Moto asa abeli maladi ebandi kosila nde bozwi image. Mais ntango abandaki kobela makasi mpo ani batiaki yango te. Mpo image wana ça date déjà. Nga nauti kokuta na Etats-Unis kumbi. Ah, koloba boye te Maniki. Oh. Koloba boye. Nalobi ke non avant makambo maladi ebanda. Nga namonaka Etats-Unis na Zini kumbi epa Matika Songwa na telemi na kei. Est-ce que image wana batie oyo batie na téléphone oyo alati poupée? Bapesa image ya lundi. Ah, lokuta. Eza lokuta, lokuta. Bon, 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 nga nasengi hein, lobi Vadi Vadi asala direct. Ah, ça direct neni Vadi abi akoka te. Lokuta. Faut apesa 4 value. Lokuta. Bake lokuta. Bon, sikoyo image eza déjà na net. Bokende. Moto abimisi image sikoyo nde mpe ezoyebana te. Eza Ken Mpiana moto abimisi image ba gagner DV loterie ba na besoin mbongo. Mbata eza mbata. Ba na besoin batindela bango mo Vadi a gagner DV loterie. Il faut voyager. Ana besoin botika otia kwa. Oh, loba. Mwana oyo a gagner DV loterie, il faut voyager na mwasi na mwana. Aza na besoin mbongo. Abelaki na ye, mais na modèle wana batie ya lelo ya lokuta. Nga kutu na na église. Omoni nga na réaliste. Nga na ndima. Moi même namonaki image wana ndima na te. Eh nga faut nasala enquête, nga ndima te. Nga ndima te. So babi yo Photoshop. So balobi yo nene ya boye, nga na ndima na nga te. Nga il faut namona Saint Thomas, il faut namona keno nene aliaki lipa na maki. So nakuta lipa wana esili na loba lokuta, moso aleka wana budeka. Nga na bongo. Nga na neti bato mosusu te, oyebi motu te, ozoloba yaya, so na bina bwaka malade na obanda obwaki na onjora. Mais audio mpe ezali. Mais audio Nga ezali. bayokisi nga audio oyo olobi na njora ke, na 2021 oyo, entre ebangisi nga, esimbisi nga motu. Esimbisi yo motu, entre ngai na njora, soki akontinue- Moko akokufa. Soki Mais akontinue- yo te moto okokufa. Seke, soki akontinue na mwana na nga. Je travaille, je travaille, ok? Maman, je veux te porter. Attends, attends. Mam, nkelo baka na yo. Nakoloba neti baba. Donc, on dirait moi, mais viens, viens jouer, viens jouer. Allô, Lokamba. Viens jouer. Ouais. Nazoya wana, nazoya wana. So na ete lobi kaka, na osala direct mo. Voice yango yango. Yango eza pa na nga. Eh, yo, yo, ça doit battre voice. Po voice wana, na yebi te so bakosaka kaka partenaire kaka kotala wi, entre yo na nga na 2021, oyo moko akotika bana na ye, mais ekozala nga te. Eza, nabaki ezala nga te, po nga bana na nga, tata na bango akufa. Ezala ye. Soki atiki bana na nga te, soki atiki mwana na nga te, entre nga na ye moko efa akufa. Mais Mais il faut atika, parce que totia mwana nga mal à l'aise. Mais tala sikoyo, nga na na problème na ye te. Kaka mwana nga abimisi cover, abandi kofinga nga. Omoni nga na répondre ye. Yo tanga, ye, ye aza na posa nde ayokana. Na kamwe kutu ndenge aye, eza sikoyo nga natia voice, nayokisa bino oyo ya nga, nayokisa bino na oyo ya ye. Zela. Te botia, te bino likambo moke bokomisa yango monene. Oyo ya mani ke bokomisa yango monene, oyo ya ngani, nga na se laisser faire te. Ata moto otie commentaire ofingi nga ndoki, tant que na nga ndoki te, je m'en fous. Omona nga na ndako na yo te. Na oya te. Na oloba na moto nyonso, na na ba fan na nga oyo balingaka nga, ba oboya nga te. So oboyi nga kotala ano nga te, kosabonner na chaîne na nga te. Na na tina.